ya parti tokotala ok tokotala loko solo bananga bongo tokotala. Merci pour l'information. Vraiment na sepeli na yango mingi na ebini na ko sala o eza loko moko na ko gérer yango comme tongisa te. Merci beaucoup. Eza Chief Ngoso apparemment Chief Odera ndimi na ya comme ennemi na biso akoma penda contre biso akoma pe contre ngai Chief yo. Chief est-ce que Chief Odera asa penda makasi pona combattre yo ezaka moto na Chief na ye bakada libela o eloka moto na zona vina ngai ezali kaka okoki jamais ko sous-estimer ennemi o ba sous-estimer ka mutu te ko ya kokoka te o azaka ka mutu mais o na yebi ke makambo eza ebele na mokili ba surprise ala ka ba sous-estimer ka mutu te o wa oza na réseau Chief mais tokosala lisusu nini tokosala siko nini o yebisa biso sala nini o yo sala kanini liboso ya obstacle na afrontaka yango ngai mpe na koafronte ye ti na niveau moko ya kokoka te mpe akokoka kosala guerre wana te akosila kolimwa akomeka na ngai te Chief. Ozo konte osala yango ndenge nini Chief David? Eza eloko te, eza eloko mokie. Eza musala na ngai tant que ancien ya politique moto na tiaka bato bitumbana eza ya mike eza biloko ya mike na kolimbwisa ye. D'accord Chief, kobanga eloko te. Fidèle d'histoire. Bonjour monsieur. Oui. Olobi nini Chief? Naza na pona document. Ok. Est-ce qu'on appelle ça que dernièrement au sali yango? Oui, Chief na sali yango pe. Merci. David. Seigneur Mikanda oyo. Seigneur yango. Maître. Na koza kibiki na yo. David a sengaka stylo. Hey. Fidèle d'histoire na Kinshasa. Ba maman, ba papa. Utangi yango te non Chief atana tangi te na ndembe te ke yo kopesa ngai mukanda ya erreur to pe na kufa. Ouais, très bien. Document oyo toza nango awa eza déclaration ya loyauté na epa ya Chief yo eza monte mentor na yo aza parrain na yo ya politique yo. Chief akozwa ba décision nyonso tu yo kosala na parti politique na yo na gouvernement na bureau na yo yene muta kozwa décision okozwa ka décision te soki Chief azwi te oki mouvement nyonso tu yo kosala ngani muna kopesa ba décision nyonso to kozala ngo posa lokola fort lokola monga nde muna confrère yo na yango tango yo kozwa bokonzi yo na ko récupérer bozwi na ngano surtout na pesi yo na ko récupérer yango document oyo signé yango wana donc makambo nyonso yo kosala ngani muna décider soki bokomi gouverneur salaire na wana surtout kozonga mpona bozwi o ngana dépenser mpona yo toyokani. Merci avocat kene na yo awa Chief asignaka protocole d'accord na papa docteur ke akozwa décision te soki Chief alobi te o nyonso tu ya kosala ifo Chief apesa ordre o papa proposition malamu mais en même temps pesa mabe mais tolanda à suivre dans ce film papa. Papa, est-ce qu'ils ont un problème? Non. Nazaka juste kokanisa. Oui, papa. Kokanisa nini? Nazoka nisaka pona ba élection, hein? Ex na ko sunga yo.
Ouais, ok, sunganonga. Ok, d'accord, papa. Nazana posa ma bondeli bébé nanga bondela. Jeune fille. Osangelo zana mbeto ero buteko makasi o. Nanga nebisa papa boni papa o. Alors boni papa o. D'accord bébé, je t'aime. Bye o. Oyebisi pa mama boni te ka papa. Nazali mama za pe boni na yo yango yo. Mama za jaloux. Comment ça la commande de la terre o. OK. Mon cœur. Mais Britney a comprendre que l'eau que zo marché tes bébés zelo kango nini. Problème nini chérie. OK. Peut-être ezaka ba kanisa ba élection hein. Eza un ma gravité na ebisier. Oyebi te que eza affaire ya vie na mort na liwate hein. Bien. Et bon, ce qui a fait, comme mutuli boma comme kilo po na yo. Oiko tika na yo, tiki na ngo yebisi tifi na tiki na nga. So makamanga so le kiso mutu, so la te, to zo mona yo na ndako comme différent. Chérie. Tout sur les gars dans étape wana da to comme na place ya musika da tika le mukena sa élection. Tika no ba makanisi wana. Non, tika ngana réfléchir. Ya maktanga ko loba biloko adeseleki yo. Nazokanisa kaka chérie oza su yo te tika bébé tika yana sina koti déjà na kobima lisusu te akenanga ka juste nasunga yo parce que nazomona mikolo surtout oza yo te komitungisa te bébé nyonso kozala malamu fidèle d'histoire na Kinshasa fidèle d'histoire na Brazzaville mais c'est le président nini eza koleka o d'accord. Na bengi kaka naye basoke sansi wana ya odera benga kito pe ko tia makelele o. Est-ce qu'il y a ko senga ba excuse? Na kolinga tena sala ba excuse liboso na ye o ya zelo côté pa nga monsieur le président o. Yonde solana ya tika buzoba o avant na réagir o. Monsieur le président benga ye o atika buzoba o. Monsieur le président na blingi te soko na parti. Pone information na yo. Nazate loka bato bayemba ka bato. Odera. Eko so bambule bele pona kotonga o mena mita kota ko buka otika na ebisa yo. Nimelanga yo. Okoki jamais koza ennemi nanga yo po koza ennemi nanga te esengelo omiduke pa oyeba nga yo nasi nalobaki wake naza oka bato bayembaka badoraka bato te o nazwaka badesizio oyo esengeli nazwa soki oderange yo te nakozwa konge nakende naza na makambo ya kosala n'importe quoi yoza nani otunaki te nga naza odera okobangisa nga lelo kote. À suivre dans ce film mais c'est le président indi ndenge ozomona wa omeki kosala kimia entre biso mibale oboyi guerre me ye alingi yango na faveur na yo yo sala lokola eloko oyede eloko te kose passe entre biso mibale o nakokanga ye nakosala carte ya kondima te o pesanga confiance na silisa ye o lokola alingi bitumba akozwa guerre na ye o monsieur président s'il vous plaît kokota makambo yo te o nasilana na ye o nga nazali Jésus o à suivre ninango nasali ndoto ya mabe nyonso wana ezalaki mama soso yango na ndoto à suivre dans ce film
eza kaka ndoto te o bébé o eza sérieux o nazwi ndoto ya mabe o eza nini o chéri o chéri esengeli tobondela o diable aza mokosi o akolonga te o tobondela o chéri telema tobondela o papa mama nini chéri s'il te plaît eza juste te ezaka juste rêve te o tobondela o nzambe o na kombo na yesu o esika nyonso te bamazoluka bitumba epa mobali na ngai o esika nyonso bazoluka mobali na ngai kweye kosimba te o oyebi teke esika drogue ya mazali eza infraction dire benga ye mpe to negle yango naza nebi bato oyo nazotavaye na bango ezali bango bakoki kosala mpo badétruire ngai d'accord yebisa ngai mais chief ese okoki koyano na motuna kaka moko nga naza fournisseur nakoyebisa ye eloko te ti avocat na ngai akozala très bien ekozala ka alobi oui nako lekisa butu awa te eza impossible benga avocat na ngai eh bien chief naza na vrai kosala blague te oza na choix te en fait tokangi yo oza kotransfere cocaïne oza kotransfere drogue tokangi yo tozotuna bakesio obi okopesa baréponse te parce que tozela avocat na yo tokoyoka te okolala ba mpo na nini ozotalanga boye nayebi soki naza na réunion na chief ozotravaille bien David kaka réunion okende kuna kadabe okokende kuna réunion ngo okozonga ba 1 heure okozonga ba 2 heures kaka réunion oh chéri nasala esu nini na politique esengaka bongo yango nde eza politique mama il faut nakende nazala ba réunion nayeba en plus mikolo tozoprépare élection ozomona yango wana oyo lingi olingi naloba na esusu nini yo nangi naloba bakozala contre nga baenemi bakobotama vi ya mwana mobali eza bongo bato bakoluka nazwa te bato bakolinga moto avance te eza nango réalité ya vie mais il faut to faire face na yango tokotika te to avance kaka na yango oza koinkete mpo na nini vie eza bongo ok mais oza convaincu te naza convaincu te nazwi biso vérité chérie makambo nomonaka mabe ezaka réunion chérie oza kosinquiété mpo na nini ezaka réunion ezaka réunion oyebi bien que c'est important oyebi bien tant mieux ata yo moko vraiment eza réunion chérie awa mama azalaka kodéclarer depuis chief à sa proposition ndako ezalaka su na kimia te temps ezalaka te mama azosentir malamu te merci beaucoup chérie meka sikoyo kose comporter lokola mwasi ya esengo nalingi te ata 1 minute te ozala na bawa d'accord je me bats pour toi bébé bébé nanga la future maman gouverneur d'accord ok à suivre dans ce film Fidèle Story na Kinshasa na Brazzaville tala gouverneur na biso ya sika yeyo yeyo chief amemaka docteur epai ya tanganga baye kosala nini à suivre ensemble avec vous ono wane again goga
zo kada ko ngado ko nangolo o boal nangane o boroso ça c'est quelle langue ça na kanisi ayebi mission oyo pesier ouais merci a revia fidèle di makese tellement kota kuna kovanda kuna pendant 5 heures TV oyebisaki olobi ki azalaki prêt non mais s'il te plaît pesaka 5 minutes tanganga nasola na ye TV olobaki nanga makambo teke na kokota kuna 5 heures du temps obaki nanga te zala kimia omoni nyonso te eza mpona bolamu na yo sikoyo na poste ya gouvernement na gouverneur oza na baennemi visible na invisible il faut koluka protection yango na miyo luka protection kaka protection na yo sinon no bakodétruire yo mais chief alobi 5 sakana tozali 5 minutes nyonso wana eza mpona bien na yo na ntango nyonso tolo kozala conseil koyeba makambo te oti 5 heures te kokoka o chief yo mpo osala yango nasala yango bokola koma opamba naganyaka kaka mpo na makambo nasala o bokonza lete ezalaka facilité papa o olingi lete olingi pouvoir il faut kosimba kisi o sala yango chief okokoka okozala malamu sala yango okokufa te o sala bozwi ta molai o lobi na ntongo nakoya koluka yo okozala bien o do esengeli nakende kuna kota kuna merci Kinshasa merci Brazzaville awa chief ya memaka docteur na biso mpona koinitie ye ayebisaka ye na politike batambolaka polele te binemi physique bazali binemi spirituel bazali lelo tomona makambo oyo ezosalama mpe na baeglise bapaster bakoma koluka baprotection ekoma kosala epai ya badocteur na misala nyonso mpona koréussir il faut kende koluka protection ozala mwa tanganga na yo fidèle d'histoire nous sommes là mpe tokozala wana mpona bino mpona kotalisa bino nzela ya malamu le seul et l'unique protecteur c'est Jésus-Christ de Nazareth biso tondima Yesu ya Nazareth biso topesa elike epai na ye yango fidèle d'histoire totie yango wana mpona kopesa bino baconseil abonnez-vous massivement dans notre chaîne YouTube pour suivre toutes les intégralités de ce film officier eloko nini eza urgent ozobenga ngai mpona moto avandi awa nini yango ezoleka chief obadi nayebeke eza yo moto osali nga boye nasali nini opiege nga kaka mpona boye kondima kandida na yo tala makambo osoloba moto aza maladi tika kosala sambla chief osengeli bokita o bozala lese bozala kimia o chief awa ayebi eloko te na makambo oyo aza parce que président aza en ville te yango ye aza koreprésente président o tokondima te o tokuti ye vraiment na badrogue cocaïne o aza komema yango na mutuka na ye yango tokangeli ye onyera yo osali ngai pasi naza pitié na yo oza futi tifo badi yebisanga bosolo soki eza yo te na nasali nga nakoyeba ndenge nini nayeba ndenge nini nayeba ndenge moto asali yo nalembi libala oyo yo nde mpo mwasi na ngai moko chief en fait mwasi na oyo
asenga yo divorce boya aza fatigué na yo yango wana asalaki boye alingi liso libala na yo te odera naza peche na yo nakanisaki ke kozala na yo awa eza kaka mpo na drogue nzoka nde oza moto anyokolaka basi yokanga sikoyo boya esu kobenganga te mpo na zoba oyo drogueur moto ya bakokaine mpe moto anyokolaka basi boya kobenganga te na buzoba Fidèle story nimero za kobenga eza soit etin eza soit milu eza soit ngulu eza soit nkob numero ezoleka te David oza wapi David mama zoluka David nimero ezoleka te nzoka David kuna akoti na kati ya nkobe pouvoir oyo numéro verrez serré plus tard alamuki te nazosala nyonso ezotimba te o ekozala blaki te makambo oyo nani ekomelanga teke natia moto na kobe azobima te o papa tika boaventure pardon tika baventure mna memaki o luka sosi abima o eya loko moko mais kende eloba ekozala facilité soki eza na likambo ya kosala sala soki oza kosala yango te tokosala ndenge na koloba nini ebota na ye c'est quoi solution tanganga calme-toi nayebi ki aza bien komitungisa te nazondima te oza na nouvelle ya chief oza basonga chief oui abengaki ngai ayebisa ngai ke azali na réunion na balider spirituel yabisa ngai nazala calme mais ozokotungisa mpo ani aza na réunion na balider spirituel ozondimela ye te dernièrement awa nazwaki ndoto ya mabe mpo na mobali na nga bato mibale na tifi basoki kowela ndenge nini bainvestir ye il faut ozala calme meka kozala calme mobali na yo akozala malamu eza kaka va et vient ya makambo ya élection naza sir te nalobaki na makambo oyo nalingi yango te boni princesse Brunel akendaki ekole oyo aza na ekole nameki koforce akende alingaki kutu te mpo azomona papa na ye te o yokanga jarete ndimela oyo chief alobi ndimela oyo chief alobi baza na réunion na bagrand spirituel ndimela oyo chief alobi fidèle d'history na Kinshasa na Brazzaville fidèle d'history partout avec moi votre humble serviteur le président fidèle du Motonzambe yo moto lingi basalela yo publicité yo moto lingi basala visibilité entreprise na yo mais contactez fidèle du mauvais production agence de marketing et de publicité qui fait la couverture de vos événements. Nous sommes là et nous serons là toujours pour vous satisfaire. Suivez Fidèle d'History sur notre chaîne YouTube Fidèle du Mauvais TV. On a kozwa ba film oyo na ndenge ya ebele nango otala ba mate ya solo beta Fidèle du Mauvais TV. Abonnez-vous massivement. Na pesi mbote na ba fidélien pe ba fidélien nyonso bozalaka bino avec le président Fidèle du Motonzambe toza pe tokozala toujours ninango
il fait esengeli akoko tlamukate nzambe Mbote na bana Congo, mbote na Kinshasa, mbote na Brazzaville et surtout mbote na Afrique mobimba pe na baiban surtout bozali na diaspora baiban sobo pesa biso confiance. Je suis Serge Fidedi, le DG de l'agence de marketing et de publicité Fidedi Move Production. Fidedi Move Production, c'est l'agence de marketing et de publicité qui fait la couverture de tous les événements. Nous sommes là pour faire visibilité de votre entreprise. Fidedi Move Production, vous allez que ça là-bas reportage, il y a événement local là. Mariage ndeko na ngai ozana mariage na yo olingi ba shooter yo photo shooting ya bien benga Fidedi Move Production olingi to ça la couverture ya mariage na yo libala na yo coutumier religieux civil contactez-nous toko salela yo musala ya bien vous allez éprouver na ebembe na bino matanga na bino olingi to ça la couverture na yango contactez Fidedi Move Production toko banda bino na morgue na salle oyo matanga na bino est exposé ti na cimetière pour na kopesa dernier hommage na ndeko na bino oyo azalaki trop cher pour na bino so et surtout tolobela business na yo na interprétation ya ba film nigérien na biso tokolobela yango pe tokosala musala kitoko ozana besoin basala yo clip ya nzembo na yo que ça soit chrétien que ça soit profane tozali na ba matériel ba 4K ba 8K ezali pona kosalela bino ba clip professionnel basalela yo spot publicité Fidedi Move Production nous sommes là pona kosala ba spot publicité ya ba qualité supérieure. Ils ont dépendre de l'entreprise. Nous sommes à votre service. Vous allez couper sa formation na Fidedi Center. Na Fidedi Center, vous allez couper sa formation en anglais. Au lieu de la anglais, au lieu de la portugais, au lieu de la français, lingala, yaka na Fidedi Center. Na Fidedi Center, vous allez couper sa cours informatique, il y a métier informatique, esthétique, coupe et couture. Fidedi Move Production, c'est toute une agence de marketing et de publicité. Je vous appelle, j'appelle les DG, les PDG, les grands hommes d'État. Béa Bopesa Biso confiance. Votre visibilité, c'est notre devoir. Votre visibilité, c'est notre objectif. Fidedi Move Production, nous sommes là à votre service. Nous vous accompagnons sur tous vos événements. Nous sommes disponibles chaque jour. Contactez-nous dans notre numéro. Allez dans notre page Facebook Fidedi Move Télévision. Merci à tous nos abonnés. Abonnez-vous dans notre chaîne YouTube Fidedi Move TV. Abonnez-vous aussi dans notre compte TikTok Fidedi Move Télévision. Je vous invite tous de faire visibilité de votre entreprise. Ne vous en faites pas pour les prix. Vous allez dans un moment de promotion. Vous pouvez boostage gratuit. Donc booster entreprise nayo. Vous avez une maison nayo. Vous avez une entreprise nayo. Vous avez une société nayo DG. Je vous en prie, contactez-nous pour votre visibilité. Votre visibilité, c'est notre objectif. À tous les hommes politiques, vous qui avez besoin de faire voir vos activités, surtout les honorables, dans vos bases, au Lindi Okita, pour na kosala, base nayo honneur, base image, balobela, activité nayo, contactez Fidedi Move Production. Nous serons là faire la couverture de votre événement. Le pasteur, les hommes de Dieu, vous avez besoin, il y a pour ça la visibilité, il y a l'église nayo, il y a Matéa nayo, topé, il y a pour ça en sorte que Matéa nayo et les caca chaque dimanche, chaque jour en direct dans les réseaux sociaux. Contactez l'équipe Fidedi Move Production. Nous serons là, nous allons faire live
pour faire voir vos activités. Aux docteurs, aux alliés, hommes d'affaires, entrepreneurs, femmes d'affaires, femmes battantes, olingi, maison à kabelo na yo, pharmacie na yo, boutique na yo, olingi, boulangerie na yo, balobela yango, contactez Fidedi Mauve Production. Fidedi Mauve Production, nous sommes dans la commune de Kimbanseke, quartier Biela, avenue Mokassa, numéro 14. Référence, entrée, quartier 1, Kimbuta, non loin de Sainte-Thérèse de Colo. Appelez-nous dans ce numéro. Votre visibilité, c'est notre objectif. Fidedi Mauve Production, c'est la réussite de votre business. Na kwa bisa libote ni soka la mukite o. Sale loko moko po la mukao. Na bonde liyo po na bolingwa nzambe tanganga. Sale loko moko la mukao. Ah. Toko suka wapi. Ah. Fidedi Story. Tojali Petoko Jala toujours l'interprète international, le président Fidedi Motonzambe. Ah. Ah. Nzambe na bonde liyo tata Nzambe. Mema mobali nangai Nzambe zongiselanga mobali nangai. Oh mwana yazana posa na ye tata. Ngai mosi nazana posa na ye ya Yesu. Na bondelio ya Yesu. Ya Yesu zongiselanga mobali na ngai. Nazumi kolebele nazomona ete. Ah. À suivre dans ce film. Et ça vraiment eloko ya monene. Ata osala offrande makila changement zate nazoka moi soki oza konfi yo nganga nga na kosala nini seke eza na problème na kosala nini alamuki ah papa na biso alamukaka chief pe kuna tombola ki maboko na ebite soka zo pesa merci na banzambe to kazo pesa merci na nzamba lola. Ah, merci. Na baibanso bo pesi biso confiance na Kinshasa, na Brazzaville, na ba province, na Afrique partout. Abonnez-vous dans notre chaîne Fidedi Mauve TV pour suivre tous ces films. Bébé, ni nangi komelio chéri, uzalaki wapi, nazalaki komitungisa. Uzalaki wapi bébé, hein? Uzuzonga boye ero bopona nini chéri. Nazaki nabisaki oki nazaki na réunion n'est-ce pas? Oye bisaki moza na réunion, mais réunion ngoti boye, mbate belé boye, na lukio, na bengi yo téléphone zo lekate, réunion go ya boye. Naza komitungisa na mwana tuzo mitungisa. OK, naza bien ndingo moni ngai, naza bien. Nazomona. Merci. Merci Nzambe o, Nzambe bana nga zongi o. Merci Nzambe o. Nini yango? Eza solo moko ya mabe. Nazoka solo mabe. Na lati bilambo depuis lobi ye. Ya feza na solo. Sengena matalikolo na sokola na lati bilamba e feza ka na solo. Mona za bien. Ah. Lukila ngamelo moko nalia nazana nzala nakeno na sukola na usango sikoyo na sukola nano lukelo moko nalia tuna ba question belé. Ah, merci. Na bino baibanso bo pesi biso confiance, restez toujours là dans votre tranche Fidedi Story. Merci Naba Fidedien, merci Naba Fidedien nyonso olingo kota les amis de Fidedi, les Fidediennes ozo kaba film oyo avec beaucoup d'intégralité. Abonnez-vous d'abord sur notre chaîne Fidedi Mauve TV et benga biso komela biso na numéro na biso ya WhatsApp
toko dédicacer yo, toko lobela maison na yo, toko lobela ba activité na yo awa na fidèle d'historie partout na le labino ya trop zalaka yo. Merci à mon président Rigene Basilwa, papa social Airbus Pro Service Komakolo Lopangu na mbongo ya mukie epa ya ye moko honorable Mokondi Andi Brasserie. Merci à Serfi Fidedi, la basketteuse, la fille à papa. Merci à Rovia Fidedi Makese, Zalaka yo mère palais Kolobor. Fidèle story na Selembao, ba mama ya Selembao. Fidèle story yango yo bozota la te. Fidèle story na Monga Fula. Fidèle story na Barumbu. Eloko te. Na lobi eloko te. Kometongisa te bébé. Nazo kamondini nuzana nzala. Ningo zolia la lokoso. Oui, il faut nalia. Des journaliers. Des journaliers. Donc na réunion na bino keda ki oliete des jours mobimba. O réunion ndenge nini. Olingo yebite ke nga kulia libanda te. Na moni. Merci. Chérie. Nini soso. Est-ce que yebisa la vérité? Est-ce que plutôt kenda ki na réunion? Olingo loba nini? Et le côté naza ko ils ont troublé nga réunion ngo. Ya mona ziko linga na yeba est-ce que vraiment kenda ki réunion? Awa mama zo linga yeba est-ce que papa vraiment? De toute façon, il fait qu'il y a bien qui a des prières. Ok, tu as des prières. David, et c'est important. Il faut que des prières. Naebi, il faut que des prières. Mais ça va kabela ko sala sikoyo. Tu comprends le jour où tu as des prières. Hein? Ça va kabela ko sala na politique dans la koti. Kuna balinga balosa papa mbate. Et fait que c'est là. Elles sont confirmées à ma voisin. Azonga qui dimanche. Salut monsieur. Officier Roy. Oui monsieur. Si vous allez reprendre pour ngai. Nazoka yo. Tala yango yo moko monsieur. Merci na ba fidélien, et nyonso. Abonnez-vous massivement dans votre chaîne YouTube Fidèle du Move TV. Wokende, merci monsieur. Fidèle d'histoire na lingua la bandeko ya lingua la nyonso, fidèle d'histoire yango yo. Bozota la te. Action PPD. Bandeko basi bandeko mibali. Na nyonso lobama ki nazo présenter bino candidat na biso. Candidat biso ya gouverneur. Yeyo azawa. Docteur David Ogige. Ba présenter ka docteur officiellement. PPD action. PPD. Eh bien, papa ezokata pour na koyeba eloko ya malamu. Félicitations na docteur pe nouveau gouverneur. PPD action. Na kanisa kete Tifomadi azaki na raison ya koloba.
aza l'homme idéal na poste oyo docteur ifasa na poste wana nandimeli ye sikoyo na boyi guerre. Tomonaka awa ndeko alingaka sala guerre a revenir na raison tolanda ekosuka wapi. Awa docteur na biso akoma. Félicitations bébé. Olongi ba candidat wana nyonso tu. To sepela. Bravo. Merci papa. Vraiment. Oeza pona yo yo komela champagne te Merci. Yo komela champagne te yo komela jus ya yo tiango wana Oyebi naza vraiment reconnaissant na soutien na bino étape oda to gagner o etikali to gagner ce ya principal na ngina ban logo moko bébé mon amour. Nayebi que ça déjà gouverneur oui merci vraiment merci. Toko kende malamoko na gouvernorat papa naza siri que etikali na ko gagner otikali ka candidat unique yo moko merci bébé merci. Ouais tous les cas Chief aza organiser fête moko boye oyo a invité yo na ngai tokende kuna vraiment tokozala kuna asenga pena koko ya eh bien oyebi fête wana ezaka fête ya bapara oki bébé d'accord nakozala mpe kala mingi te adili te fête ezaka ya papa na mama eza ya bana te merci pour ma bondeli na bino to bondeli papa vraiment naza vraiment reconnaissant OK toki vraiment fidèle d'histoire na Kinshasa na Brazzaville fidèle d'histoire partout avec moi votre humble serviteur le président fidèle du Motonzambe, artiste, cinéaste, le grand manager, la star du moment. Vraiment, tout ce pays. Vraiment, tout ce pays, tout ça reconnaissant. Yakoyamba bino ngai na mos nangai. Tout ça vraiment reconnaissant. Sans si ya réunion oezake to pesa bino merci. Na mabondeli na bino na sulisungi na bino. Vraiment, ce que ça qui soutient à binoté, to linga qui peut-être to comme à niveau oyoté, et ça qui facilité, na niveau ya parti, pour que proposition na biso est acceptable, et ça qui facilité, na ebi que to bunda qui bitumbelongo na bino, donc na ko sepela wana na lingi to sepela ensemble, pour to bunda qui ensemble. Vraiment, merci. En tout cas, vous sepela, vous mela, vous à l'aise parce que vous soutenir ngai. Tango tifa telemela kinga vous ala kiwana. Vraiment, merci beaucoup, merci beaucoup. Tout sepeli vraiment tifi, merci. Awa tifi avant d'ici bandeko ya parti pour na kopesa bango remerciement na soutien bandimi candidat na ye na premier tour déjà gagné tikali tour ya suka yango baza komela. Mais tobo sanate, moi si atif azali likango ya docteur, yende moto a proposé qui docteur, tif que docteur a comme gouverneur, histoire oyo kosuka wapi, tifi nengi kana na za la reconnaissance ko pesa yo merci, na yebisa ki mosi na ngai ke ezaka invitation mais naza sipu ya komona ba président ba to soit parti et ça linga bien. On a ligné vraiment ça pour permettre na so na mos na na ndenge ya privé pas de problème beaucoup qui kokende na bino bo solo la maman à l'aise voilà non en tout cas bolimbisa tu fais na sengi ba bolimbisi bo jebiso na rigueur te bandeko bolimbisa ngai pe na lingi natala ba invité na nga pe na bengaki baza na libanda
bo permettre nga bon nalingi na solana bakonzi ah bon banse à partir de nga na pesa bino merci ba élection qui remporté te mais mécanisme esalaki ekele tokoma mpe na niveau oyo vraiment sikoyo toyebi ke toza na guerre na baparti mosusu parce que toyibi baélection koyiba malgré ezalaki biso te tozwaki me toyibaki yango na ndenge ya tosimpose merci naza koremercie yo parce que nayebi ke yo ozali moto ya monene na kati ya parti na biso oyo osalaka elekelaka ngai yango nabatelaka yo oui chéri tozonga aire nini tozonga tokomi kaka sikomba moko yo mpe tozonga toza na feti chéri oyebi bien ke ngai na mesala makambo oyo te chéri nakoka te natikaki ndako na mwana ifo nazonga mais sikoyo bato bazana mpo na feti na biso tozonga ndenge nini esengelo banda koyekola komesana deja kozala deja na kati ya bakonzi bato minene na bafeti tokoti na monde ya bato ya makambo minene oui chéri je vois eza vraiment malamu nalingi mpenza nakende mpe kose soulager chéri s'il vous plaît saki na ngai yango wana nazoya wana vraiment awa baye kosala feti ya mama ebebi awa ebeba awa tomonaka mwasi ya tife akosi bango kuna keye kosuma kotala bato nzoka nde epa directeur papa nayebi ke na nyonso tu wana ifo ozalaka reconnaissant na nga parce que soki ezalaki nga te mbele okomi na esika yo okomi te il faut dia tobongisa lisusu ndenge nini tokosala nuit de célébration na biso zala calme mosi na nga zawa akoye ozali elengi ozali gu bebe un moment no ekosuka wapi na filme oyo bamama bino bato bosalaka makambo ya boye bolanda suka ya mama oyo mpe eza suka na bino fidèle d'histoire tozali mpe tokozala toujours tu fais nalingi mpe nazala mpe koyebisa yo mpona Tifi Buti nayebi ke Tifi Buti mpenza aza makasi franchement par là aza choix ya peuple ye aza choix ya peuple mais komitungisa te siège wana eza yanga ye aza choix ya peuple me ngai aza choix na imposaka naza capable ya kosala nyonso bato bakoresi bato bakoeshue gouvernement ekoma bongo ata soki ozwaki te bakoimpose tokokorrompre bango chief vraiment gouvernement ekoma bongo ata na mosika nzoka ezaka bongo moto azwaki favori azwi te menga moto botie kotia nazwi docteur awa eza ya koyinda awa bambanda mibale Nzambe fidèle d'histoire tozali mpe tokowumela vraiment biso topesi bino merci totiki bino ere koyo musika tifi tokobeta masolo wana après tokobengana tokosolola tokei mpo totikaki mwana merci beaucoup vraiment bokende malamu fidèle d'histoire na Kinshasa na Brazzaville Fidèle du Movi Production, agence de marketing et de publicité qui fait la couverture de tous les événements Olingi basalela yo publicité basalela yo marketing ya terrain na ba réseaux sociaux partout contactez Fidèle du Movi Production, agence ya marketing et ya publicité qui fait la couverture de tous vos événements. Fidèle du centre de professionnels. Oyo topesaka bakuru lokola anglais, français. Tozali kopesa ba métier lokola coupe couture esthétique. Vraiment yakana fidèle du centre. Et pas wapi okoyekola. Dieu. Mon Dieu. Oza penda seré na ola kisinga. Oui, c'est red. Naza sérieux. Engelo bate. Engelo baki.
Donc elingi oloba ke Chief Obadi nde mutu abomaki ancien ministre, oui. Eza ye parce que garçon wana ozomona photo wana ezali moto oyo atravaillaka na garde du corps na ye rapproché nazondima te kacho nayebi ye namonaki na ndako ya Chief. Olingi oloba ete Chief Obadi aza mobomi. Jared nakanisi eke esengeli oyo sola mbali na yo ayebake azala prudent, ayebake moto wana aza mobomi, aza mutu mabe. Sikoyo osali nini mpo nini okokanga ye te? Okanga ye? Non, tokanga ye te. Komema deja épreuve oyo epai ya patron na ngai yebisaki nga alobi tozala calme. Moto oyo aza na politique, aza na fonction, bakangaka ye bongo te. Oza sûr? Oui, bakangaka ye bongo te. Bakangaka ye bongo te. So okei kuna. Donc eza na bato oyo baza na likolo ya mibeko. Ouais, tokoloba bongo parce que aza na fonction. Soki olobi ke ya bomaki akotelemisa asimbi ba institution, asimbi justice, asimbi la police et armée. Ekoluka esongela yo. Yango moni ke soki moto aza na pouvoir, tokoki jamais kosala babiloko ya bongo, tokozela moment opportun pour que permettre tokanga ye. Mais oza important ozala ba épreuve ki aza mobomi. Yo politique ekoma bongo. Ke moto soki aza na bokonzi, il faut asala nyonso tu aboma ke akote na kati ya baboite abeta bato atia bango na golagoni parce que aza na bokonzi. Eza bongo. Ata azwaki élection te imposé ka public peuple ke yende azwaki. Ata aza choix ya peuple te, moto aza choix ya peuple batie na boloko po asala eloko te, mais moto aza peuple te badimimisi ye. Et yango nde eza politique ya Afrique. Merci na bapoliticien nyonso tu sérieux. Merci na bahonorable nyonso tu oyo baza kose soucier pour la population congolaise. Je dis merci à honorable Rigen Basulwa, papa social Airbus Pro Service Zalaka yo. Merci. Na baeban surtout bozali wana kobunda pour na peuple congolais. Vraiment topesi bino merci. Fidèle d'History est là. Partout na Kinshasa na Brazzaville. Awa tomonaka bandeko basase baza ya nani atindi bango basala kaipa ya nani à suivre dans ce film avec vous. Allô Chief. Toza déjà na carte ya makambo nyonso. Nyonso eza éprouvé. Garçon oyo ndakende koboma ministre yeyo yenda azali meneur de jeu ya Chief. Vraiment. Nayebi ke osoli ya Chief na makambo soza ba pourcentage na biso Fidèle d'History. Fidèle d'History na Barumbu na bon marché. Okotikalaka boye te ovandaka boye kimia. Ozoyoka makambo nazoloba mpo na Chief ozovandaka kimia ozoloba eloko te. Sikoyo olingi naloba nini? Chief aza mobomi. Nalingi lisusu tosala na ye aza mobomi. Yoka. Donc soki na comprendre yo elakisi eke nakende nayebisa Chief yo za mobomi mosi na nga yebisi nga nalingi lisusu te to travail biso mibale, n'est-ce pas? Chérie, ozozwa ngo sérieux te, Chief aza mutu malamu te. Eza nango trop tard te, d'accord. Ok, na yoka. Nazo konte te nazonga sima o. Na nyonso to dana sina sali na place o na komi na kozonga sima te o. Ma papa o nazo ebisa yo, sauver libota na yo, sauver famille na yo o. Na lingi na perdre yo te o, avant yo kufa o. Mama na kozonga sima te na sina lobi. Makambo ya privé ya Chief etalinga de loko te nga nazo sala musala na nga, Chief asalaka musala na ye o. Tika nga na sina komi na gouverneur ya état oyo, ya ville oyo na kozonga sima te. Oza si bedake na kozonga sima. Mama lala soki olingo lala kuna soki olala te vanda kuna. Nga deya na sina komi, deya na tape na ba couronner nga gouverneur. Ozo ebisa ke Chief aza mobomi. Est-ce que koboma na etali ngai?
papa déjà akotaka na kati ya boîte ata bayebisi ye vérité ya chief azomona yango kaka mabe baréalité ebele tozovivre na Kinshasa na Brazzaville na Afrique ezali eke ndeko na biso azali peut-être kodébrouiller baye kopropose makambo ya mabe akoti akomi na difficulté ya s'en sortir papa na biso yeyo aza nano na problème ya makasi abimaka na mwasi ya chief akoti lisusu na kati ya makambo oyo moto yango aza mobomi papa akomi na équation. Merci Kinshasa, merci Brazzaville. Ah papa azopense azotanga amoni na kati ya journal babomi lisusu moto aza ko regretter babomi lisusu moto lisusu babomi candidat moko ya bande kosala na élection babomi candidat moko papa ko denga ne logo yo non sikoyo te papa s'il vous plaît bébé binal naza sikoyo occupé yebisa mama na was aide yo mama aza occupé na cuisine na lobinga pe naza occupé na bi kele bisa mama na yo kuna aide yo naza occupé papa a changé papa komaki na makambo ebele na mutu moya azwa su soin ya bana eza te asala devoir eza te parce que papa mikotisaki na affaire oyo eza na niveau na ye te. Merci aussi na papa nyonso oyo boza comprendre ba responsabilité na bino na ba famille bozalaka bino ata oza na ba responsabilité ozo sala mais zwaka pe temps ya koyeba kozwa part ya libota na yo eza malamu koleka yo nde chef la tindi yo ngai fanda kende mbala moko na likambo loba mbala moko naza moto ya batari ebele te loba mbala moko zala mpe rapide parce que yamaka bele ya kosala chief atinga na mona yo oyo alingi ezali soutien na mpo na élection soutien na ngai nakozo comprendre yo te soutien na ngai ya nini esengeli asala mpo aganye soutien ya peuple soutien na ngai ya nini chief alobi aza na posa na yo prix na yo nde kokonte monsieur tout le monde naza monsieur Marc na tout le monde te malheureusement oza na faire na moto aza faible te yoka nalingi na organiser élection moko eza libre et équitable moto akokorompre nga aza te yebisa chef obadi yo esengeli ozwa maloba na ngai mpe okanisa mpo na makambo na propose yo quelle audace oza na courage oza moto ya bêtise yo oza nani otelema liboso na ngai président ya seni ya mboka oyo oloba na ngai kane nalobaki liboso yebisa chef obadi ngai marke nalingi nakoki jamais koteka mandat ya peuple mpo na chef obadi a travaillé à élection na urne na koteka valeur ya peuple te yebisa ye naza chef ya seni wana te biso tia boye otie tia de gauche otie eloko moko te na kosala te yebisa ye transmettre maloba na ngai ke nakopesa ye élection na mbongo te merci na baebanso boza na institution botala exemple à suivre bachef ebele baprésident ebele ya bainstitution ya élection ekomaka nomele biso moto boye tiela biso mutu boye merci na Kinshasa Brazzaville nini nazomona comme si mikolo oyo ozopesa nga sous chance te
tous attentes nous de célébration tolobaki ka mbangu boye non nakoki jamais ko boya tana yo oyebi ke yo za source ya nyonso tout oyebi ke naza esengo parce que kokoma gouverneur pour na yo eza âgé d'enfant te nasali yo surtout pour koma gouverneur lelo donc naza na esengo vraiment okoma gouverneur ok ah oui problème eza te ah devine abengi ekoki kozala nini Chief Obadi ah alingi nini alobi aza na eloko moko ya motuya asola na ngai yango ekei mpa na ye ayebisi abenga ngai me nayebi eloko yango te eske eloko moko ya babe naza na confiance na ye te yaza serpa ata soki aza serpa akoconvaincre nga te ata soki apesi nga invitation mabe ya kolonga nga te papa akeba moto wana aza danger fo kolinga te okende invitation na ye olobi nini nga naza na sur ke kokende invitation wana te akoki mpe kopiége yo eloko te nakobanga ye te akosala nga eloko te awa tozosolola tomonaka bapapa mibale chief akomande moko akende komona ye tozoyeba te aza nani eske ye nde candidat namoni papa a changé azotia susu tension na ye pa na biso te azokipe biso te azokoagir lokwa motu moko azovivre ye moko non bébé awa mwana azoyebisa mama papa a changé comportement aza lisusu kokipe biso te aza lokola toza na ye te filme oyo na dedi yango na bapapa nyonso tout responsable s'il vous plaît bapapa tozwa temps mpe ya kotala libota musala eza musala famille na yo mpe eza famille yo moto olekisaka bata nyonso tu kaka na musala oyebi koyeba te bana babimaka basalaka nini bapasaka na journée bebe ezala kimia ozomona papa na yo aza na baélection zokoma aza trop chargé mama nazomitungisa vraiment mama nazondima teke nalingi akoma gouverneur tala ye nano mama so akomi gouverneur ekokoma esu grave o mama papa koma gouverneur te o so akomi gouverneur ekoya esu grave non bébé tokokotya jamais papa na yo ka pression to pesa ye nano temps akoma na gouverneur après tokoyeba ntango akoma gouverneur peut-être akotikala l'aise mito aza no likolo awa tomonaka évêque azosolola na mama aza koédifie mama aza toujours kolendisa mama koyebisa mama ke azala toujours mwasi ya mabondeli azala toujours wana pour que diable azwa esika na kati ya libota te mama oza mama na kati ya ndako ozolanda ngai soit-on ya kosalaka nsorte ke nzambe azwa esika na misala na yo na libota na yo na banzela ya mobali na yo eza eloko ya motuya ekoevite banzela ya papa azokende liwa to mpe makama ekomela ye merci évêque en fait bébé naza na eloko moko ya koyebisa yo mwasi na ngai
aperde ngai yo eyipani te na na bandi te me bandi ko adore nga déjà o oyebi nini o esengeli na yembela yo esengeli na adore yo na façon ozotraite ngai na façon ozosala o bebe tika na adore yo ngai naza na suri ke soki naza na yo nakomaka na paradis o nalingi tobandela lisusu ka ndenge adore nga tobandela o ka ndenge adore nga tobandela o wow mais c'est Marc eza nde yo